Amen, amen, amen. Alléluia. Nzamba alola pambola biso. Amba bakisela biso ya mingi. Nzamba pambola o mama Christine. Apambola o bandeko na subuzo na biso toujours partager prière oyo. Toujours partager yango, To bandi séminaire na biso dedo. Alléluia. Kumama Koro Yesu kumama. Kumama mwana na Nzambe. Kumama na yo. Kumama Kolo. Kumama yawe. Kumama mwana na Nzambe. Kumama yawe obongi na kembo. Na embeli Yeswe. Kumama yoko sakate. Oza kosala ye. Kumama na yo. Kumama yawe. Elombe yawe. Ngai na yembeli Yesu. Ozali kosala ye. Kumama Yesu avoka malamu. Yesu dokotolo. Ngana bengaka yo champion du ciel. Yaya yo bongi na kembo. Yaka kosala ye. Kumama na yo. Kumama Yawe. Kolo Yesu kumama. Yawe. Kumama Kolo. Mwana na Nzambe kumbama. Mama makasi na ngai. Mama Kolo Yesu kumama. Yana mituna nunga. Kumama Imba. Mwana na Nzambe kumama. Imba Kolo Yesu. Kumama Mwana na Nzambe. Kumama. Kolo Yesu. Mbe mobali. Kolo Yesu. Oza kosala ye. Kolo Yesu. Mwana na Nzambe. Papa Dédé, vous avez la parole. Vous pouvez commencer. Alléluia. Amen. Alléluia. Alléluia. Est-ce que c'est mon Ezali? Ezalaka. Bon. Manifester poste ngai nazana kundima na 7 jours oyo toko mona vraiment ba changement na mabota na biso pe na bomo na biso. Alléluia. Amen. Alléluia, alléluia. Ba maman vraiment tokota po message moko Nzambe abongiseli biso ya malamu to se préparer zwa biki zwa kaye tolingi to mata ba mama ba papa. Amen amen hein? Amen. Toza kokende nanu kozongisa moma oyo na maboko na Nzambe ye moko azala alpha pe omega na biso totika onyosu ezali ete ya distraction ya onyosu ezali yango ya na ete to bengana yango totiki moma o na maboko na ete bondeli. Alléluia. Éternel Dieu tout puissant, Seigneur kumbamani tolama Yesu yo Nzambe yo obongwani te tokumisio pe tone de lio Seigneur to kotika moma oyo na maboko na yo Yesu yo sali Nzambe banda na biso lokola alpha Seigneur naza ko lika ete oko sukisa na biso pe lokola omega tambwisa biso Seigneur onyosu ezali ya msuni esate akombo na Yesu bien bondela senga volonté Nzambe kita
Bondela bien-aimé. Bondela na moment où tout sangani na biete lobiko ya motomoko ezali kasi ezali et que ezako dépendre kaka na lolenge nini oyambela message oyo to telemela onyoso ezali ya diable ya distraction ekende mosika na kombo na Yesu to bondeli haleluya kumba mana oneto ma Yesu yo ensemble Yesu yo obongwani te Seigneur ngai nani oyo yo otiengai liboso na batu bazali baike Seigneur Dieu tout-puissant kasi toye papa toye epai na yo toye poete toyoka yo Jésus kumbama na yo netolama na yo Yesu yo zanzambe yo obongwani te manifeste-toi mais bien aimé toza kokende kota na notre Dieu il aime l'adoration tokende kobondela topesa ye oyo esengeli na ye adoration moko ya malamu tokende kosenga adoration to bondela nzambe totambusamaki ndenge nini na mokolo na lelo po ete na minute oyo tokomi na minuit tokomi deja na minuit ebele balali kasi toyebi te biso ba oyo tosangani biso toza bilombe toza kokende d'abord kosala adoration epai ya nzambe na biso po ete ayokela biso mawa basama tobon ozali nzambe obongwani te béni soit ton nom oh éternel Dieu tout-puissant Seigneur yo ensemble papa tu okumisa kombo na yo Seigneur tu connais tout la yo monene na yo mon côté afokani na yo le roi des rois bien-aimé kumbama na yo éternel Dieu tout-puissant aux ensemble Yesu soki yo tena ni mosusu na kombo na Yesu aux ensemble Yesu yo kabiso mawa na kombo na Yesu au nom de Jésus papa ya nous la biso bien-aimé yoka toza kokende kosenga nzambe na biso pardon na oyo nyonso tu tosali na mokolo na lelo esepelisi ete toza kokende kofukama kosenga ye pardon po ete ye il est là il va nous pardonner tosenga ye pardon po ete tokota séminaire na biso ya mokolo na lelo tokota donc tozala déjà purifié tobondeli alléluia au nom puissant de Jésus-Christ Yesu yo nzambe yo obongwani te kumba na yo pene tolama na yo Seigneur tu kosenga yo pardon limbisa mabe na biso Seigneur limbisa mabe ya mosi na nga limbisa mabe ya bana na nga limbisa mabe ya libota na nga Yesu bawana we kita na kombo na Yesu au nom de Jésus-Christ manifeste-toi Jésus manifeste-toi le roi du roi Yesu yo kumbama na yo Yesu yo netolama na yo ozali zambe tokumisio petone tolio manifeste-toi Père de gloire Yesu moko taza lokola yo moko te Seigneur limbisa bana na o papa yo moko olobi na biso ete venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués je vous donnerai du repos papa bana nyonso ya force de brebis toye pai na yo po ete ozwa bapardon na biso awana yo Yesu alléluia kumbama na yo pene tolama amen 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 hein? Amen toza kokende kobelela le sang de Jésus makila oyo epurifiaka makila oyo epesa ngai na yo bomoi makila oyo esokolaka oyo monguna satana amekaka ta kopusana te tokende kobelela makila wana ekita na bomoi na biso makila wana ekita esika moto moko azali na pasi kito mibale makila wana epurifie bandako na biso pe mitema na biso tobondeli alléluia Éternel Dieu tout-puissant, Seigneur, kumbama de tout la manayo, le sang de Jésus, le sang de l'agneau. Papa, kobe la makila na yo, Yesu. E kita katkat na bomo inanga, e kita katkat na vinanga, e tambu sangai, anda kunangai, Seigneur, makila na yo, Dieu tout-puissant. Au nom de Jésus-Christ, Yesu ozali zambe yo obongwanite, to kumisio petone tolio. Seigneur, manifeste-toi. Seigneur, kumbamana yo. Le sang de Jésus dans ma vie. Le sang de Jésus. Oh Dieu tout-puissant. Na musala langa makila ma Yesu. Esikana kotambola makila ma Yesu. Yele belela makila ma Yesu. Belela le sang de Jésus na bina yo. Na ba projet na yo. Na bana na yo. Na mobali na yo. Invoque
belela makila na Yesu oyo esomaki ngai na yo belela makila ma Yesu mibomba na makila ma Yesu pona ba épidémie oyo mibomba bien-aimé mibomba au nom puissant de Jésus-Christ. Amen, amen, amen. Mais bien aimé, toza kokende kobelela cher Saint-Esprit, yenda koya po ete akamba biso, atambusa kiti oyo. Po ete oyo nyonso ezali ya mosuni esala te. Tokambama na molimo, tokende kolelela molimo mosantu wana eya esimba mitema ya moko na moko pe tambusa biso. Po ete nayebi ete soki molimo ezali koloba, oyo nyonso ezali ya mosuni ekosala te. Tobondeli, alléluia. Cher Saint-Esprit, molimo na omo santu, molimo na nguya. Yesu yokumba mana yo pele tolama. Molimo na omo santu etambusa couleur oyo. Molimo na omo santu Yesu etambusa biso. Molimo na omo santu Seigneur. Eya ezwa place. Onyo so ezali ya bonzoto papa esala te. Papa nano bakaka la par na yo. Papa tosanga lokola motomoko. Yesu yozali zambe yo obobanite. Béni soit ton nom. Ozali Zambe, kumba mana yo. Yesu yo tokumisi pe toli. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Oh, cher Saint-Esprit. Pelisa mouina na vie ya motomoko. Pelisa mouina, Seigneur Dieu Tout-Puissant. Na groupe de prière oyo. Cher Saint-Esprit, tambusa biso, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Amen, amen, amen. Hein? Mais bien aimé, tobeti mnanu maboko, to manifester joie, oite, cher Saint-Esprit, aza déjà au contrôle. Beta maboko esika ozali loba, je suis dans la joie. Ah, nzambe na ngai. Papa Moïse mema ngai atana mbandaka, kote balobaka za kumba. Alléluia. Nazoyoka ba amen te, nazoyoka te. Amen. Vraiment, encore une fois, je bénis l'Éternel, na pamboli nzambe, na kumisi nzambe, po ete asili kosangisa biso lisusu katikati na oyo esika. Na pesi pe lisusu, merci na l'homme de Dieu qui est Papa Moïse, notre papa, na confiance oyo asili lisusu kopesa ngai. Donc poete toya ko partager toujours message na part ya Nzambe. Vraiment papa, encore une fois merci na confiance oyo ozali ko sala biso. Message na ngai na pokwa ya lelo, en tout cas eza pena lisunde pokwa te, eza même dia ndenge baloba donc minuit. Donc lelo ezali premier jour ya séminaire na biso oyo eza lokola na thème nango ezali la repentance. Ba mama bokoma vraiment balobi lobe eza bien. Tango zoya culte yeba ete zala na biki zala na nini, parce que des fois okoki kovanda pe yo moko mayanga ni esili ozwi pe biloko oyo okomaki makomi wana okomi su kobandela kotanga yango, Nzambe akozwa kaka lokumu. Amen, amen, hein? Mais bien aimé, donc thème na ngai esi na lobi eza donc thème na biso nyonso surtout ezali la repentance, mais oyo ekozala lokola sous thème na ekozala la sanctification. Amen, amen, hein? Sous thème na biso ezali la sanctification. Na sengi na mama na biso mamisa atangela biso na mokanda na Matthieu chapitre 3 verset 2. Totanga Bible. So, alléluia. Amen. Totanga Bible na biso na Matthieu chapitre 3 verset 2. Verset 2. Totangi na kombo na Yesu. Il disait, repentez-vous car le royaume des cieux est proche.
Amen, amen. Hein? Amen, amen, amen. Nazoyo kate, bozongsa. Amen, amen. Hein? Amen. Vraiment, ba maman, ba amen na bino eza kosala nga bien, ezosala pe Yesu Christo kitoko mingi. La Bible nous dit, il disait, repentez-vous dans le livre de Matthieu, Matthieu chapitre 3, verset 2. Soki tomati na Matthieu chapitre 3 kakawana, obandi na verset 1. La Bible nous dit, en ce temps-là, Paris, Jean-Baptiste. Donc, Jean-Baptiste azalaki koteya na kati ya désert ya Judée. Azalaki koteya batu alobi ete bobongola mitema royaume ekomi pene pene. Alléluia. Amen. Amen. Alléluia, alléluia. Mama mamisa en tout cas na lombango lisusu tangela biso na mokanda na 1 Pierre chapitre 1 verset 14 à 16. 1 Pierre chapitre 1. Chapitre 1 verset 14 jusqu'à verset 16. Ma maman tokoma s'il vous plaît, ma maman papa. Totangi na kombo la Yesu. Amen. Comme des enfants obéissants, ne vous conformez pas aux convoitises que vous aviez autrefois, quand vous étiez dans l'ignorance. Verset 15, puisque celui qui vous a appelé est saint, vous aussi soyez saints dans toute votre conduite. 16, selon qu'il est écrit, vous serez saints car je suis saint. Alléluia. Tobeteli Yesu Christo maboko makasi. Alléluia. Donc, Bible elobi na biso lokola bana oyo bayokaka. Ne vous conformez pas aux convoitises. Convoitise ezanini. Ezali makanisi. Alléluia. Convoitise ezali makanisi. Makanisi, peut-être omoni mutu moko aza koleka boye. Yo ozali kolula ye, mais na ndenge moko ememi yo si au convoité, en fait, donc au sali, normalement dans la Bible, eza malamu te. Yango, nzambe na mawa, amukanda na 1 Pierre, chapitre 14, verset 4. 1 Pierre, chapitre 1, verset 14 à 16. Alobi na biso ete, bozala lisusu, te lokola lolenge bozala ki la foi na tango ya kala. Donc, Bible pekisi biso, totika bilula lula. Alléluia. Tolula te. Sepela na oyo nzambe apesi yo. Sepela pe na bozu ya moninga. Soki moninga azwi loba, gloire au Seigneur. Po ete tango na yo pe ekozala. Biblia elobi na biso ete lokola bana. Pourquoi ememi biso kaka lokola bana? Lokola bana oyo bayo kaka. Biblia ebeti fimbu. Elobi ete to tambola te na kolula. Na okolula nini? Biloko ya mokili. Biloko ya mokili, ce sont des choses éphémères. Eza ba biloko moko elekaka na yango. Convoitise na ekoki kozala peut-être mutema pe ya mabe. Tout ça là, ça englobe presque tout. Soki tokiti pe na se, la Bible nous dit dans le verset 15, mais puisque celui qui vous a appelé est saint, vous aussi soyez saints dans toute votre conduite. Donc, Bible et le but d'abisso, malgré ma faute n'abisso wana, malgré ma convoitise n'abisso wana, mais Nzambe na mawa, peut-être lui il est 3 fois 100. Mais Nzambe na mawa, apesi ngana o lisusu, pouvoir, apesi ngana o lisusu, grâce. Ya tokoma, donc biso pe tokoma bassin.
Alléluia. Siko tokoma basin ndenge nini papa mama. Tokoma basin ndenge nini soki totiki ba convoitise te. Wote la Bible elobi na biso ete Nzambe atangu alobi ete bo tambola lokola ba convoitise, donc c'est-à-dire alobi yango lokola na passé. Mais tangu ayeko jamais au moni tangu même dans la justice ya mokili oyo soki baza ko condamner mais soki balobi kaka mais, donc c'est-à-dire les mais là ngai siko naza ko se baser kaka na mais wana. La Bible nous dit dans le verset 15, mais puisque celui qui vous a appelé est saint, vous aussi soyez saints dans toute votre conduite. Donc Nzamba bengi biso ete biso pe toyeba komitambwisa po ete tozala basantu lokola ye. Bien aimé, tokozala basantu ndenge nini? Na kofinga, na komirmir, na bamirmir pona biloko moko boye peut-être ezanga nango tina ozanga lola. Mais bien aimé, vraiment message oyo eza très profond. Lelo ezali mokolo na biso ya yambo na bete Nzamba ko sala makambu ya minene. Pour ceux qui tozongi na Matthieu chapitre 3 verset 2, la Bible nous dit le temps de la fin il est proche, le royaume de cieux est proche. Donc apôtre akendaki na désert il y a Judée azali côté ya désert wana eza lokola tolobo yango lokola aujourd'hui tozu lokola na gare du Nord. Aujourd'hui eza lokola na ke esika moko peut-être batunanu ba yebi monene na Nzambe te, batunanu bazana mabunga, batu bazana masumu naza kokende kolendisa bango. Mes frères, botika masumu, botika makaya, botika kosala mabe, botika moyibi, car le royaume de cieux il est proche, bien aimé. Alléluia. Est-ce que maman moko azali awa e papa moko tobetina na maboko pona Yesu yo papa Moïse ngai kaka na mbandaka po nzakomba nazoyoka te papa. Alléluia. Amen. Donc Biblia elobi na biso ete notre Seigneur Jésus-Christ alobi ete tobongisa kotambola na biso parce que Nzambe alobi, donc abeti biso fimbu poto zonga na nzela tangu ayekotia me lokola ye aza mosantu biso pe poto za lokola ye mama tokozala basantu boni po ozala mosantu po donc o se repentir po tika mabe. Alléluia. Po otika mabe, po otika o nyo surtout ezali biloko ya mokili, car dans le livre de Ecclésiaste la Bible nous dit vanité de vanité, tout est vanité. Alléluia. Amen. Pour ceux qui total lisusu na livre na Hébreux chapitre 12 verset na yango 14, la Bible nous dit recherchez la paix et la justice. Alléluia. Amen. Recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Mes bien-aimés, tangu toye awa, toye d'abord pour na biso moko, mais toye poto luka eloko moko. Sanctification, repentance, lisumu moko boye eloko moko oyo ekangaka yo peut-être inconsciemment. Donc comment péché moko chéri oyo comment péché chéri wana eloko nini ekangaka yo. Mes bien-aimés, la Bible nous dit recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle, à souligner sans laquelle. Alléluia. Amen. Mes bien-aimés, nazako fongo la parenthèse musala moko batu moko mibale bazalaki na musala wana bazalaki nde kosala. Alors il y avait un frère là-bas, le frère là
na ndako na ye vraiment eloko ya kolia ezalaki te. Ntango eloko ya kolia ezalaki te, kote basalaka wana ntango basisi mosala tellement basalaka bisika ya bapoulet baviande et tout. Notre frère wana azwi viande, donc azwi chasse moko kaka ya poulet. Ntango azobima collègue na ye amoni ye alobi bon, un exemple alobi mwana ngai nde Clotaire oyo nini ote nazwi kaka nganda ngai dede na lobi Clotaire yo lelo ngai donc nazofunda yo kaka pache poso na fundi yo kolonga musala mbala moko. Papa Clotaire abandi kolela non kopunda nga te pardon non kopunda ngai te kosala ngai boyete. Alléluia. Bien aimé, boyoka histoire oyo éco-édifié et ça très édifiant. Alléluia. Papa Clotaire tant abandi kolela lobi mais na motema na ayebi ke azo po atende ko pesa bana balia bakende ko pesa na ndako eloko eza tango ngana ina lobi non ngana zo funda yo papa to non ko funda ngate lo ka condition ya sotu ko yo okolinga. Alléluia. Tango papa Clotaire alobi na ngabongo ngai dede na lobi bon awa nde ngana zuyo bon lokola eza bongo yo ndenge eza boye lokola na moi to azaka 24 jours ngana bana kosala 10 jours le reste ya ba journée na ngana yo mutoko bana kosalela ngai. Alléluia. Papa Clotaire problème iteli kamute ngapwe ngana episeli suki wana te et puis suko mbongo suko salaire faut kabla mbongo na okati de bene boyoka papa tellement azalaki na choité alobi nana bungisa musala nana ndima ba charge oyo papa Clotaire azalaki na choité ezala ngo papa Clotaire te mais je donne juste un exemple. Alléluia. Papa Clotaire asalaka ngati kona koma lokodo nanga miko omwana pa nanga nanga na biki papa Clotaire azawana. Papa Clotaire azora sous reporter papa Clotaire toka zumbongo ngana bimi wana. Toka nya pesa mke na kobele na yo. So. Toka ndia no na kobele na yo. So. Papa Clotaire abanda ngalo. Mais mukolo o papa Clotaire a décidé quitter non nakoki kokufa boete ngai nazala quitter papa Clotaire ye moko akeli et pas ya responsable ya musala na biso ayebisi papa ezalaki na mokolo moko boye yo ozala quitter tanda kulanga nzala ezalaki basoso moko ezalaki wana nazwaki moko oyo nga nazwaki wana papa na memaki yango na ndako vraiment responsable alobi oui normalement wana ezalaka donc to tchara wana c'est mutu ana besoin azui. Bien aimé, tala combien de temps oyo ngana nyokoli papa Clotaire. Alléluia. Bien aimé, pesa ngana no amen a bien, pesa ngana amen ya bien nazo kati. Amen. Alléluia. Tangu papa Clotaire a beaucoup courage à que comment on a les responsables non c'est pas grave on est à tout biloko kutu soki olingi mususu zwa papa Clotaire mbala moko alobi mes frères Dédé poignet asala kanga boye bon eleki abetela nga pe lisolo te fin du mois ekoki poto kabula mbongo aza kopesa nga mbongo te ngana bise soko meki na kokende kuna alobi déjà esi na utaki ngai moko kutu balobi bwe ngai dede na simbaki maboko na mutu na zongi pona loba nini peut-être eloko moko ekangaka yo peut-être bakizaka yo pona eloko moko oyo osala peut-être yango wana nde esalaka ete yo ozanga royaume oyo balobi ete royaume ekomi proche mais bien aimé nani afundaka yo. Alléluia. Naibiti en tout cas ba voisin ba komi ko beta porte ba naibiti soki onction et matel bango kuna. Bien aimé nani afundaka yo. Yango
Bible etalisi biso ete tozala basantu. Tokozala basantu te kaka na munoko. Tokozala basantu te kaka na olali boye olamuki Papa Moïse tosangani te balobi na misala. Na misala pe parce que soki mwana na Nzambe oyo alingi a se repentir, oyo alingi sanctification ekotela ye akosanza oyo nyonso ezali ya mabe, akobimisa, akotika ba péché, akoloba non Seigneur, à partir d'aujourd'hui na se décider, prends le devant, conduis-moi Dieu tout-puissant na makasi na ngai te oyo nyonso eza ya volonté na ngai esala lisusu te. Alléluia. La Bible nous dit encore dans le livre de Jacques chapitre 1, Jacques chapitre 4, verset 10, la Bible nous dit, humiliez-vous devant les seigneurs et il vous élèvera. Alléluia. Mes bien-aimés, l'humiliation, tant que toyaka devant Nzambe, toyaka ndenge nini. Peut-être oza awa, papa, maman, ozoyoka de mateya, mais na mupanzi wana, qu'est-ce que tu fais? Est-ce que oye vraiment complètement? Est-ce que oye penza na corps, âme et esprit na yo? Mes bien-aimés, humilions-nous devant notre Seigneur. Car ce qui t'a similité et pas naïe, toko similé lisusu wapi. Bandeko oyo, na ekolobela ndeko moko, papa moko, mama moko. Mingi, tokomi ko sambela parce que tu dis maladie oyo. Bango pe bae bazui date ya le 11 mai batie. Bien aimé. Ozali ko kanisa nini pona le 11 mai. Le 11 mai wana ceux qui ba fongoli mba moko ngakutu ba ya ba prière wana na kokene na ngakuna et pas ya Laetitia kokene na ngakuna et pas ya Jacques poto solo là. Non. Bien-aimé, to bongo la mitema ya solo. Apôtre Jean akendaki abandaki koteya na Judée na mongongo makasi alobete bongo la mitema royaume ekomi pene. Alléluia. Alléluia. Amen. Et bien-aimé, Nzambe aza bolingo. Yesu aza malamu. Et pour ce que totali kaka na livre na biso ya 1 Pierre chapitre na 1 verset tokitika kamuke donc na 17, la Bible nous dit, et si vous invoquez comme le Père qui juge selon l'œuvre de chacun, alléluia, balobi soki tobeleli tata na likolo oyo asambisaka selon ba œuvre ya moko na moko. Nzambe ndeko mwasi ndeko mobali ndeko molingami, Nzambe akosambisa biso selon misala na biso. Misala na yo na se ya moi oyo eza nini? Nzambe oyo asalaka te parce que na yaki église parce que na betaka maboko. Oui, koya église eza bien, kokota prière eza bien, mes bien-aimés. Ko yembela Nzambe eza malamu, kote ya liloba eza malamu. Mais Nzambe wana balobi asalaka donc selon œuvre ya chacun. Est-ce que tant oyaka wana, oyaka vraiment avec ton corps et ton âme? Alléluia. Mais bien aimé, Nzambe oyo ajijaka mutu na mutu selon ndenge mutu atamboli. Alléluia. Amen. Alobi ete, et si vous invoquez comme Père celui qui juge selon l'œuvre de chacun, sans favoritisme. Donc Nzambe azateo ngaile ki ya Vital Kamerhe, ngaile ki ya Papa Moïse Pamo, ngaile ki ya Papa Clotaire. Nzambe aibi makambo wana te, mes bien-aimés. Chacun pour soi.
Nzambe asa kobenga tindi basali na ye atindi baumbu na ye bokende kopesa parole boloba ete le royaume est proche. Mikolo ekomi na suka, mikolo ekomi na pembeni. Alléluia. Nzambe wana oyo atalaka te lokola ngai nazali mama nde mamisa mobali na ngai papa dede donc ngai nakosambela na ngai te ngai nzambe akokende atalaka bongo te mama Marlène, atalaka bongo te papa Moïse. Alléluia église. Mes bien-aimés, prière ya lelo to mateya ya lelo édifier moko na moko, car notre Dieu agissaka biso selon notre travail. Ezalanga o nazali boso na bino lelo so ina intimité na nga ke nasalaka biloko oyo esepesaka nzambe te, je serai jugé ndenge esengeli. Si il s'agit à frapper nga, il va me frapper. C'est pour cela tango tolingi ete mabe wana ekoma te, repentons-nous bien-aimés. Alléluia. Amen. Tobongola mitema. Alobi ete lokola ye aza mosantu apesi biso pe photos za la lokola ye bien-aimé. Non. Pesanga amen ya kitoko. Amen. Alléluia. Bien-aimé na kendeli muke pona choquer bino. Kaka wana la Bible nous dit et conduisez-vous avec crainte, toujours dans les livres de 1 Pierre, chapitre 17. Voilà. 1 Pierre, chapitre 1, verset 17. La Bible nous dit, conduisez-vous avec crainte pendant le temps de votre séjour sur la terre. Bien-aimé, Naoki Malili. Naebite soki vous comprendre phrase wana. Naebite soki vous comprendre. Conduisez-vous avec crainte pendant le temps de votre séjour sur la terre. Bien-aimé. Donc, ndenge ba français ba pesa biso ba titre de séjour awa. Toza ba paya, bien-aimé. Toza ba paya. Donc tout oye kotikala, toza ba paya, bien-aimé. To luka royaume de cieux. To luka kinya, to bongola mitema. Alléluia. Totika mabe, totika masumu, bien-aimé. Tozala ba modèle. Oyo Christ alobi ke biso toza modèle na ye. Lui, il est saint. Nous aussi, tokozala sainte na mutema makasi. Tokozala sainte na kotonga. Tokozala sainte na kolobaka makambo ya mabe, bien-aimé. Nzambe aza bolingo, mes frères et sœurs. Alobi ete, pendant vos séjours sur la terre. Donc, moko na moko ngai na yo tozala ba mikolo na biso, bien-aimé. Soki ekoki nzambe wana akobenga biso na esambiselo akotuna yo papa Clotaire napesaki yo 200 ans kuna na mokili osalelaki ngai nini? Alléluia. Moïse nakobenga yo Moïse yo natindaki yo napesaki yo 1000 ans na se na mokili lelo nde séjour na yo esili osaleli ngai nini, bien-aimé? Ndenge ngai pe na kosambisama, ndenge yo pe okosambisama. Siko soki oza na mabe, mes bien-aimés, soki ba ekokuta yo na tâche ya mabe, eloko susu na lelisi nga plus na verset 18 tozaka na 1 Pierre chapitre 1 tokomi siko na verset 18. La Bible nous dit, vous savez que ce n'est pas des choses périssables. Alléluia. Vous savez que ce n'est pas par des choses périssables, par de l'argent ou de l'or, que vous avez été racheté de votre vaine manière de vivre que vous aviez hérité de vos
père. Alléluia. Bible elobi na biso ezali te pona babiloko tant esika balobi ete périssable donc babiloko oyo esilaka na ngongala. Alléluia. Babiloko moko esilaka na ngongala peut-être batangi kutu Bible ekomi yango l'argent te pombongo esilaka ngala or esilaka ngala. Siko babiloko wana papa na biso peut-être banoko na biso batikelaki biso bien aimé batikela biso Bible elobi yango awa donc ils nous ont racheté de la vaine manière soko oyoki vaine manière donc na ndenge ya mabe. Alléluia. Amen. Soki azalaki mbongo ya kodia yo baracheta yo na kodia wana. Alléluia. Siko mokolo na suka tango nzambe akoya tango akobanda kosambisa yo ozomona te okozala bloqué. Papa na yo atikela yo nini comme héritage peut-être koko na biso ya kala pour lien wana la Bible nous dit parce que quand la Bible il parle de l'héritage donc c'est-à-dire c'est des pères ou des grands-pères donc eza mokitano na mokitano. Alléluia. Yango lelo ngai na lo kwa to comprendre que Jésus-Christ il a été crucifié pour que toi et moi tous tobika pour que toi et moi tokota na royaume na ye tokende na lola tobongo na mitema yango wana bien-aimé. Héritage ya malamu c'est la Bible, c'est la parole de Dieu. Mais bien aimé, la Bible nous dit que ce soit l'argent, c'est rien. Que ce soit l'or, c'est rien. Tout est vanité. La Bible nous dit encore, donc, il nous a été racheté. Donc, bambongo wana ya mabe wana ya veni wana. Et somba bombo ina biso peut-être ou tato zalaki na mabumu. C'est la Bible, c'est pas moi. Mais bien aimé, tokata balien, to tika mabe. O nyoso papa na bino atikela o nini comme héritage noko na yo atikela o nini papa ya papa no batikela parents na yo nini po balobi eza héritage eza lokola kodia ekitanaka donc eza toujours na mokitani nango na ba famille na biso. Alléluia. Mais bien aimé, j'ai été choqué ça on a lobi ngai papa na ngai eloko nini oyo papa na ngatikela po la Bible nous dit tango elobi bongo nalingaka Yesu Christ mingi. Moi j'aime beaucoup lire la Bible. Dans le verset 19 toujours na 1 Pierre la Bible nous dit mais et bien aimé ceux qui boki mais la Bible donc c'est-à-dire loi wana héritage wana oyo basomba biso tango tozalaki na mabumu oyo basomba peut-être avant tobotama oyo batikela biso peut-être spirituellement. Quand la Bible y met mais donc c'est-à-dire on a la possibilité dès maintenant de quitter ce genre de choses. Alléluia. Amen. Quand la Bible dit dans les versets toujours dans le livre de 1 Pierre chapitre 1 verset 19 la Bible nous dit mais c'est par le sang précieux de Jésus-Christ comme alléluia c'est par le sang précieux de Jésus-Christ c'est comme d'un agneau sans défaut et sans tache. Mais bien aimé soki ngai na yo tokomi lokola donc tosokwami balobi makili eza na kisi moko te na mokili oyo elongolaka masumu. Kisi moko te na mokili bakosa bino te bazosala boye te. C'est le sang de Jésus, c'est le sang précieux. La Bible il est écrit dans le livre de 1 Pierre chapitre 1 verset 19. La Bible nous dit mais c'est par le sang précieux de Jésus-Christ. Mais bien aimé, le sang là, quand notre Seigneur Jésus-Christ a oufaki, makilawana etangaki, il nous a rachetés. La Bible précise très bien, c'est par le sang précieux. Donc c'est-à-dire, héritage oyo, ezan avec fait,
excuse-moi, oyo eza na verset 18. Oyo papa na biso batikela biso wana. Oyo bayebisa biso ke pozala bien na vie, pozala na mbongo, pozala na mutuka, pozala boye. Mais bombela biso ke pozala bien d'abord, rechercher la paix avec tous et la sanctification. Rechercher les royaumes. D'abord, c'est les royaumes de Dieu. Alléluia. D'abord, c'est les royaumes.